Nzambe aza malamu, Nzambe aza elonga, Nzambe azali nguya na nionso. Nzambe asangisi biso na esika oyo mpo na lokumu na ye. Ebele balali bibembe, mais biso toleki bango na eloko moko te. Yango wana esengo ntango tozali kokutana kati na ligne oyo, faut tozalaka vraiment na esengo. Nzambe apambola mama Maggie, apambola pe biso oyo toyambi lipamboli ya tongo na lelo. Alleluia. Nazobondela Nzambe. Nkolo, bolingo na yo eza na suka te. Yahweh, napesa yo nini na tango oyo nkembo ezongi lisusu na mboka na yo pe masanjoli, Nzambe ya bosantu? Mosusu azali te oyo akokani lokola yo, akotikalaka pe kozala te ata mokolo moko. Nzambe, nga nazobengana nionso oyo ezali ya nguya na yo te na tongo na lelo kati na ligne oyo. Nzambe ya Yisraele, Molimo na yo Mosantu azali koya kokamba pe kobatela pe kosunga. Makanisi nionso oyo ekoki kobima, Nzambe, ekenda libanda, Yesu Masiya, ezonga na kati ya ligne oyo. Nkolo na bikamwa, tobeleli presence na yo. Ngai nazokita mpo ete yo mata na esika ya lokumu. Pambolama, ozali malamu. Monoko ezala ya ngai, Nkolo, mais maloba kowuta epayi na yo, Nzambe. Yahweh, monoko na ngai ekweyisa te, kasi monoko na ngai epambola na tongo na lelo. Na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli boye. Amen. Tofongoli mokanda ya Isaïe ya 41, tozozwa de verset, verset 17 na verset 18. Isaïe 41, 17 na 18. Aleluya! Natangi makomi. Nzambe na biso asalaka mikolo nionso mpo ete ye alalaka te, animbaka te. Ba mama, tozali na tango biso tozali kosambela mpo na koloba ke tokokufa te, tokobika. Bien aime, Biso bato tokokufa te, nzoto na biso ekokufa te, molimo na biso mpe ekokufa te, nyonso oyo ya biso ekokufa te. Tozali komona bana ya Yisraele ntango babimaki na Ezipte, babimaki na nyonso oyo ezalaki ya bango. Bango babimaki te ke o biso ba parents tobimi, totiki bana. Babimaki te ko biso ba parents ndenge tozo kende totiki bifunda na biso totiki nionso oyo ezalaki ya bango non batombolaki biloko na bango tozali komona na bilili mutu na mutu ndenge ekomama atiaki saki na ye na mutu asimbaki muana na ye na liboko mpe atambolaki na bana na ye elongo. Ba-Isarielite batikaki eloko moko te. Bien-aime, awa balobi na biso ke, aleluya, esobe ya zelo ekokoma liziba ya mai. Pasi oyo ozali na yango na libota na yo mokolo moko ekobongwana esengo. Sante wana oyo ezali kozanga na bomoi na yo mokolo moko ekobongwana guerison. Pauvrete oyo ezali na kati na libota na yo bien aime mokolo moko okokoma mutu ya mbongo. Mikakatano oyo etungisaka nzoto na yo mokolo moko Nzambe akolongola mikakatano wana akomeka kokotisa pe kimia. Balobi ke esobe ya zelo, toyebi esobe ezali nini? Esobe ezali esika moko ezangi mai, esika moko ezangi nzete, esika moko ezangi ata litanga kaka ya mai oyo moto akoki kolembola, bien-aime, esika moko ezangi esika ya kovanda. Donc esobe ezali zelo na zelo na esika ezanga mai, bien-aime. Mais Nkolo aye koyebisa biso. Mokolo moko akotia bibale na banzela biso tolekaka, na banzela oyo tozali kotambola na ba difficultes, mpo ete ye alobi azali Nzambe na mawa. Ntango azali koloba bato bakelela, bien-aime, yo na ngai mpe tokelela, yo na ngai toza malade, yo na ngai tozali na desert, yo na ngai toza na mai ya komela te, yo na ngai toza esika ya kolala te, yo na ngai esengeli tongumbamela Nzambe mokolo na mokolo. Aleluya! Mpo ete ezali Yawe nde moto alobi. Alobi na biso ke mokolo moko mawa na biso ekobongwana esengo. Ezali mokili te. Ntango mokili ezali koseka yo, me Yesu Masiya azali wana mpo na kotombola. Mpo ete Yesu azali wana mpo na kosimba yo na ngai na loboko. Bien-aime, tozali na milulu na biso oyo ezali koloba biso na mabota na biso. Na tongo na lelo tokutami na desert, bien-aime. Simba bana na yo, simba kifunda na yo na mutu, tozali kokende na nzela ya lobiko. Mpo ete makomi ezali koloba na Matthieu 11:28 ke mokumba na ye ezali kilo te, bien-aime. Alobi na biso, biso nyonso toza fatigue, décharge, toya epai na ye. Epai na ye tokokuta lipa, epai na ye tokokuta mai, epai na ye tokokuta nyonso, bien-aime. Epai na ye tokokuta nzela, epai na ye tokokuta esika oyo ekokitisa mitema na biso, po ete ye azali na mai ya pio oyo ekitisaka mitema ya baoyo balembi. Alleluya! Bato bakelela, bien-aime, bakolongwa na mawa. Bato bakelela bakozwa mai, bato bakelela bakozwa bilei, bato bakelela bakozwa esika ya kolala. Bien-aime, okomona moto azali na eloko ya kolia te, akomona moto ya mawa ayeli ye, aye kopesa ye eloko. Bien-aime, ezali bolingo na Nzambe, po ete Nzambe na biso azali Nzambe na bolingo. Ye nde azali Nzambe na bozwi. Alobi na biso na Jean 14 na verset 1, Bien-aime, ngai nakei po ete nake kobongisila bino esika, po ete na ndako ya Papa na ngai bisika ezali meke. Bien-aime, bisika ya Tata na biso ezali meke. Na ndako ya Tata na biso eloko moko te ezanga. Kuna biloko nyonso tokozwa yango. Na yango, ntango tozali koluka elongi ya Nzambe, oyo biso tozali koluka, bien-aime, tokozwa yango. Baporte oyo ekangama, Nkolo akofongolela biso. Bisika biso tokangama, tokobima na nkombo na Yesu. Na boloko nyonso mabota na biso ekota, tokobima na nkombo na Yesu. Amen. Bien-aime, tokozwa nyonso biso tozali na yango mposa, mpo ete makomi elobi awa, bana etike mingongo ekauki. Bino bana etike, biso bana etike, biso bato tolandaka Yesu Masiya, na ntango tozali kobondela, tozali kokila, tozali ko jeûner, bien-aime, mingongo na biso ezali ya kokauka, mais Nzambe aza capable, bien-aime. Nayebi ke na nsima ya mabondeli to na kati na mabondeli oyo, Nzambe akofongola bibale ya ndenge na ndenge na ngambo ya moko na mosusu mpo na tokoka kozwa oyo tozali na yango mposa. Alleluia! Joel, pardon, Isaïe azali koloba, aleluya, posa ya mai ekausi mingongo, kasi Yawe na bomoi, eza Yawe moto azali koloba, Yawe na bomoi aza capable ya kopesa biso eloko tozali na yango posa. Esengeli yo na ngai tobondela, esengeli tobondela Nzambe, esengeli topusana liboso na Nzambe. Bien-aime, ntango tozali kobondela, ekozala kaka te mpo na biso tobika, me ekozala ke nyonso ya biso ekufa ekozonga na bomoi, nyonso ya biso ekufa ekolamuka, po ete Matthieu, alleluia, Matthieu 7:7 azali koloba, bien-aime, na verset 6, Bible elobi, kota na ndako na yo, kanga ekuke na yo, kenda kosambela Nzambe na nkuku. Nzambe oyo yo omonaka te, ye nde azali na biyano na mituna na biso, bien-aime. Alleluia. Kote ya verset 33, Bible ezali koloba na Matthieu 6. Boluka nanu bokonzi ya likolo, oyo ekotikala nde ekopesamela bino. Bien-aime, tolemba te, tosambela Nzambe na butu, tozala makasi ya kolamuka mpo na tosambela na tongo, tozala na molende, molende oyo Josue azalaki na yango. Bien-aime, Josue azalaki ntango nyonso na nsima ya Moïse mpo na koyekola. Yo oyo comprendaka makomi te, ntango ozali kotanga, luka elongi ya Nzambe, tuna eloko nini elobi kati na esika oyo. Zala na molende, koloba te: "Ah, pardon." Zala na molende, kolemba te. Zala na molende mpo na kolanda elongi ya Yesu, po ete mokolo moko esika ekauka, Nzambe akofungola ebale na ngambu na yo. Bien-aime, ezala na mabala ya bana na yo, ezala na mbongo ezangi, pauvreté kolongwa. Bien-aime, okozwa esika ya malamu ya kovanda na mboka na nkembo, po ete Nzambe azali na bomoi. Alleluya! Posa ya mai ekausaki mingongo na bango. Bien-aime, mais bango bavandaki kimia te, bango bavandaki kimia te. Bien-aime, bana Israele na kati na esobe, na ntango babimaki, toyebi, alleluya, na mokanda ya Exode, alleluya, na chapitre 15, Bible elobi loyembo ya Moïse. Bien-aime, loyembo ya Moïse ezalaki loyembo ya bana Israele, po ete Moïse azalaki ye moko te, Moïse ayembaki ye moko te. Moïse azalaki na lisanga 430 personnes oyo Moïse aliberaki na mboka ya Egypte. Alleluya! Bien-aime, kokauka eza na lolenge ebele. Okauka esika nini? Lobi mama Ana ayebaki kotalisa biso likambo ya nkunki. Nkunki na yo ezali esika nini? Bien-aime, nkuki na yo ezali esika nini? Eske loboko na yo ezalaka molai? Bien-aime, soki loboko na yo ezwaka eloko ezali ya yo te, linga ekoma mokuse. Monoko na yo etambolaka, elobaka nini? Matoi na yo, bien-aime, eyokaka nini? Esobe ezali na makambo ebele. Bien-aime, esobe eza kaka te ko tozali kotambola, mais esobe ezali na mikakatano ya lolenge na lolenge na kati na mabota. Esobe nini yo ozali? Bien-aime, mwana abotaka kaka, mibali babalaka ye te, mabotaka kaka, zongaka na bana na yo na bana na ye na ndako, libala ezalaka te. Bien-aime, eza esobe. Mwana banda akende libala, abotaka te, eza esobe. Bien-aime, esengeli totelema, po ete Nzambe alaki biso. Aleluya! Yawe alobi, bien-aime, esika mai eza te, kopesa mai. Yawe alobi esika mamalaba sanda baba mama yeka bashika. Yesu alobi, bien-aime, esika ezangi bolingo. Ntango mama Magi azali komodérer, alobi eloko moko na kati ya modération: mabota boni epanzani, bana mama moko basololaka te, bana mama moko bapesani bapoison, bana mama moko bana na bango bayebani te. Bien-aime, kokauka eza na ndenge ebele, esobe ezali na ndenge ebele. Ezali kosenga tosangana. Bien-aime, ntango mosusu moko azwaka, moko azali na bozwi. Bien-aime, libota mobimba, na banoko na côté ya tata, na côté ya bamama, bakende ovandilaka kaka na porte ya mutu oyo azali na mbongo, ole batelema bakende koluka. Eza esobe, bien-aime. Alleluya, alleluya! Yawe alobi tozala kaka na kondima, tobondela Nzambe, ye nde moto akopesa biso. Matthieu 7 ezali koloba, bien-aime, esengeli tobeta porte. Soki obeti porte, kotelema kaka na kobeta te. Bien-aime, ntango ozali kobeta porte na Matthieu 7, esengeli oyeba na kobeta porte lolenge nini. Ebele babeta porte na loma. Bien-aime, bakanisa bango bamiyibi, eloko bakenda kobetela porte, bazwa yango te. Alleluya! Tant que Bible ezali koloba, na ntango obeti porte, bakofongolela yo. Mais yo obetaka porte lolenge nini? Bando banda kobeta porte, porte efungwamaka te. Mama, aleluya, na papa, yeba lolenge nini tozali kofukamela Nzambe. Esengeli ntango tozali kokenda kobeta porte, bien-aime. Tozala na alliance na Nzambe, tozala na alliance, bien-aimé, tozala connecté na Nzambe. Na ntango ozali kosenga, Jacques azali koloba, bien-aimé, tosengaka, tozwaka te, po ete tozali koyeba kosenga te, tozosenga na désordre. Bien-aimé, tozali kokɔta na 2024 na bana na biso, na mbongo na biso, na nyonso ya biso. Pauvreté kokɔta na 2024 te, maladie ekokɔta na 2024 te, célibat ekokɔta na 2024 te, stérilité, bien-aimé, ekokɔta na 2024 te, au nom de Jésus, amen. Yango wana Nzambe akofungola baebale. Toyebi ke na ngomba mai ezalaka te, bien-aimé, na bangomba mai ebimaka te, mais Nzambe alaki biso, bien-aimé, akofungola mai na bangomba, akofungola mai. Bien-aimé, afungolaki mai na biteni mibale na mboka ya Egypte, bien-aimé, mpo na libota na Israele eleka. Mais yo na ngai, ebale ekofungwama mpo na tokontinue koleka, mpo na tokende na 2024. Mais bien-aimé, nazokoassurer bino, tozalaka lisusu na 2023 te, esi tokɔta déjà na 2024. Ezali kosenga tosala action. Alleluya, alleluya. Yesu alobi ye Nzambe ya Israele akosundola biso te. Bien-aimé, Nzambe akosundola baoyo ya ye te. Mais yo oyo ozali kolenga na lufundu, yo oyo ozali kosala mosala na Nzambe na lolendo, bayeba yo ke yo nde oteyaka, bayeba yo ke yo nde moto osalaka makambo ya malamu, yo nde moto okombolaka église, yo moto okenda kobongisaka podium, na ntango ozali kosala mosala na Nzambe na kati na lolendo, bien-aimé, oyo napesaka dîme, napesaka enveloppe ebele koleka bato nyonso, bien-aimé, tanga Luc 21, Luc 21. Baoyo bapesaki bamilio, Nzambe amonaki mbongo na bango te. Mais oyo apesaki mobola, oyo apesaki bibende moko, Nzambe atangelaki ye mabunga te. Alleluya. Esobe ezali kobongola motema, bien-aimé. Mpona tokoka kobima na esobe, ezosenga faut topasola bilamba ndenge, aleluya, ndenge Joel azali koloba ke esengeli topasola bilamba na biso, tobwaka bilamba ya kala mpona tozwa bilamba ya sika, bilamba ya nkembo, bien-aimé, bilamba oyo ekotambusa biso na kimia, bilamba oyo ekomema biso na bokonzi na Nzambe oyo biso tozali kongumbamela ntongo mpe na pokwa. Alleluya. Alobi akobimisa baebale, akobimisa baebale, akofungula banzete na bisika banzete ezali te, akofungula mai na bangomba. Bien-aimé, banda na botama, nano namona source ya mai likolo ya montagne te, nano namona source ya mai te ke mai pardon, nano namona source ya mai te ke mai ezali kowuta na se, ezali komata ngomba. Mais namonaka kaka mai ewuti likolo, ezali kokita na se. Bien-aimé, Nzambe na biso azali Nzambe na bomoi. Alobi akobuka bangomba, bangomba oyo abukaki na kati ya mai mpo na libota Israele ebima. Bien-aimé, Nzambe wana asalaka bikamwa, azali kokontinue kosala bikamwa mpo na mabota na biso. Bien-aimé, esengeli biso tozala prudent mpo na tolukaka elongi ya Nzambe mokolo na mokolo. Alleluya. Toluka elongi ya Nzambe ata ewumeli, esengeli tozala na kimia ata ewumeli, esengeli tozela. Alobi akobimisa mai na mabele, na mabele oyo ekauka. Bien-aimé, Nzambe azali capable. Tala bainondation ezali kosalama na monde entier. Esika bainondation ezali kosalama, mai ntango mosusu ezalaki te, mais Nzambe akosopa mai, ekosala bibale, ezali kodindisa bandako. Bien-aimé, nyonso wana ezali esobe oyo biso tozali kolekisa na. Na ntango oyo, ntango tozali koloba kozonga ya Yesu, ba événements nyonso tozali komona, eloko nini lisusu tozali kotuna? Ke événement oyo tozali komona ezali kolakisa biso ke tokomi na ntango na suka. Alleluya! Yesu alobi ke sobe ya mai ekokoma liziba ya mai, ekokoma liziba na bomoi. Bien-aimé, mabele ya kokauka ekobota mbuma mpo na biso tolia, po ete makomi elobi, alleluya, na Jérémie 29 na verset 11. Bien-aimé, abombeli biso bisengo, abombeli biso bozwi, mais abombeli biso malédiction te, abombeli biso liwa te. Na ntango tozoloba tokokufa te, bien-aimé, tozala na kondima, po ete mabele ekauka ekoma mai. Bien-aimé, po ete na esobe banzete ebota. Nzambe alola ayeba kopambola biso na ntongo na lelo. Napesi liloba epai ya mama Marie José, ayeba kotonda malongi, abondela Nzambe, atiki journée na biso na maboko ya Nzambe. Papa, toyesengi yo lisusu merci mpona kotia maloba oyo ntina na monoko ya mosali na yo mpona kofortifier biso. Tosengi kolakisa ete totia kaka elikya epai na yo, Nkolo na mawa. Elikya na biso ezala epai na moto te, elikya na biso ezala kaka epai na yo. Tosengi yo merci mpona maloba oyo moko. Tika ete maloba oyo oti koloba ezwa ebonga kati ya mitema na biso mpe totia na misala, po te yo ozali Nzambe oyo ayokaka kolela ya bana. Papa, toyei kotika lisusu journée lelo na maboko na papa. Yo obandaki na biso lokola Alpha, tala okomi kosukisa na biso lokola Omega. Totiki journée lelo na maboko na Nkolo na bomoi. Yo moko tambwisa biso. Oyo nyonso yo obongisaki mpo na biso ya kokokisama na bomoi na biso, mpo olobi toza na projet ya bonheur kasi ya malheur te mpo na bana na ye. Yango wana, papa, toyi kotika nyonso na maboko lelo na ntongo ya lelo. Kende na biso elongo esika nyonso tokozala, na oyo nyonso bazokende na badémarches, oyo nyonso bazokende bipai na bipai. Mokonzi, ozala na bango. Lipata na oyo ya nkembo etambola na biso bisika nyonso tokozala. Nyonso tosengi kaka na nkombo ya Yesu Kristo, mwana no ya bolingo, andima kufa po te biso bato mabe tobika. Tolobi gloire et louange à toi, Seigneur Jésus, amen. Nzambe na yo, po ete oyo mobateli ya Israele ezali yo, olalaka te, onimbaka te. Ozalaki na biso banda la journée, okomi na biso na ntango oyo. Nzambe, tolingi toyoka yo lisusu, po ete yo nde okabwanaka na biso te. Biso bato tokoki kokabwana, mais yo ozalaka ntango nyonso na biso. Yango wana, tikaki mitema na biso ezala kati na esika oyo, Nzambe, mpe matoi na biso ezala kati na esika oyo. Yawe, toyoka oyo yo koloba kati na esika, kasi toyoka oyo ngai makese na koloba te. Nazokita, papa, po ete yo tombwana na nguya na yo, na nkombo na Yesu, amen. Amen. Na ntongo tozalaki na mokanda ya Isaïe ya 41, tobandaki yango na verset 17 ti na 18. Sikoyo toza kaka na même mokanda ya Isaïe ya 41, tozozwa de chapitre oyo etikalaki, 19 na 20. Toyebi ke heure moko tosalelaka ntango, soki ntango epesi te, tozwaka chapitre ya mokuse mpona toyeba koavancer. Nazotanga makomi na Nzambe. Na ntongo makomi eyebaki kososolisa biso ke na esobe ya zelo, Nkolo akotiela yo na ngai liziba ya mai. Elakisi ke esika mai ezalaki te, Nkolo akotia mai. Ndenge nayebaki kososolisa na ntongo, Nzambe akopesa mai na baoyo bakelela. Nzambe akopesa nyonso oyo biso tozali koluka, ndenge nalobaki na ntongo, ndenge ekomami. Bien-aimé, mingongo na biso ekokaukaka lisusu te soki tondimi maloba ya Nzambe. Même mingongo ya baveuves ekokaukaka lisusu te soki bandimi maloba na Nzambe. Quelque part, veuve eza kaka oyo akufela mobali te, mais veuve spirituelle mpe azali. Mutu oyo ayebi Nzambe te azali veuve. Mutu oyo azobwaka makomi aza veuve. Mutu oyo azali na kondima te ke Nzambe akoki kosala liziba na ba nzela ye atambolaka azali veuve. Na yango ndenge moko na mot ya esterilite. Peut-etre esterilite na biso ezali na kozanga mayi. Esterilite ezalaka kaka te kozangi bana. Esterilite bien aime, okoki kozanga mayele, okoki kozanga mobali, okoki kozanga musala, okoki kozanga eloko songolo mpakala, mais lelo Nzambe aye koyebisa yo na ngai ke na kati na esobe ye akofongola mayi oyo biso tokomela. Mayi yango pa kofongolila yango wapi nalobaki na tongo na likolo ya ba ngomba esika mabele ya pamba ezali esika ya ba nzete esika ya mabanga esika sikoyo Nzambe akofongola mayi mpo na biso babola biso bato tozanga Yesu biso bato tozanga kondima biso bato ya kondima ya moke. Aye koloba lisusu na verset 19 ke na kati ya esobe ya zelo akokona ba nzete, ba nzete wana ekozala ba nzete ya ndenge na ndenge bien aime, ba nzete oyo ekosilisa nzala ya yo na ngai, ba nzete oyo ekosilisa kolela, ba nzete oyo ekosilisa pasi, ba nzete oyo ekopesa biso moyen de vivre, ba nzete oyo ekosala ke biso tozala malamu na mabota na biso. Pwete na butu na lelo ebele balali, mais yo na ngai toza ya kolamuka bien aime pona tozela ba nzete wana oyo ekolonama na esobe ya zelo. Na tongo nayebaki koloba esobe eza esika vraiment oyo ekawuka, ata obwaki wana madesu ekobota te, ata okundi linioko ekobota te bien aime, ata mabele soki ezali na moto ndenge nini, eloko nionso yo kotia na kati na esobe, ozipi yango na zelo ndenge bazipaka nzete ya linioko bien aime, ekotikalaka kobota mbuma te. Mais Nzambe na lola azali koloba na biso, alobi na yo na ngai na kati na esobe, ye nde akosunga biso na kati na esobe, ye nde akolakisa biso ndenge nini tokoki kolona na kati na esobe bien aime. Toyebaka yango tokolona na esobe sans mabondeli tokokolona te tozwa mbuma mais na nzela na mabondeli bien aime ndenge tozali kobondela yo na ngai nde tokoyeba kolonga ba nzete wana Nkolo akolona na kondima na biso nde tokoka kolia mbuma Alleluia. Imaginez na tongo na lobaki na esobe eloko ezalaka te, na esobe nzete ezalaka te, moyi na moyi bien aime, mayi kutu ya koluka, mayi oyo ekoki kopolisa, mbula kutu ya koluka, po ete mbula enokaka te, ya ye Yahweh alobi na biso ke mayi ekozala, po ete ye nde akofungola liziba na bomoi, po ete liziba na bomoi ezali ye. Esika nionso biso bana na ye tokotambolaka, alobi na biso kaka awa na Isaia 41 na verset 10 na 13, alobi ke sikoyo kobanga te, nazali na yo, kozala motema likolo te, pamba te nazali Nzambe na yo, naye kolendisa yo, naye kosalisa yo mpe kobatela yo na nguya na ngai. Bien-aime, na verset 13, alobi na biso boye, Pamba te ngai Yawe, nazali Nzambe na yo, nakosalisa yo, nalobi lisusu, kobanga te, naye kosalisa yo. Alleluia! Aza Nzambe na bomoi bien aime ye nde asalisaka biso na tango biso tolembaka de fois ezalaka vraiment olembi ozali koyeba lisusu likambo osala te mais Nzambe azali kotala yo na mosika na yango pasi tango eyelaka biso tozala bato ya koyima yima te na kati ya esobe ya zelo Israël eyimaki tomonaki makambo nini esalaki tomonaki ba koko na biso Bango wana ti lelo tose. Tosengaka bolimbisi mpo ete mpo na koyima ya bakoko na biso, yango nde ememilaki biso mpe probleme oyo tosengelaka bolimbisi ya masumu kino na mokolo na lelo. Me ngolu wana yo na ngai tozwi, tozwa ngolu mpo ete Mwana na Nzambe ntango ayaki, esengelaki asopela biso makila na ntalo, makila oyo ekangola biso. Lelo tozwa lipa ya ofele, lelo tozwa mai ya komela ya ofele, lelo banzela totambolaka tozalaka na kimia. Bien-aime, lelo Nzambe wana abatelaka biso mokolo na mokolo. Aleluya! Ole siko totambola na kobanga Nzambe to toluka elongi na Nzambe na maloba na biso, tokoma na ta ya grâce. Aleluya! Ezali na ebele mpe banzete oyo ekolonama bakomona yango te likolo ya kozanga botosi, bien-aime, likolo ya incredulite, mpo ete mitema na biso ezali makasi mingi, tolingi kotosa Nzambe te. Alobi ye nde akotia nzete ya zedre, bien-aime, akotia nzete ya wenge, akotia nzete ya myrte mpe olive. Moto nyonso ayebi olive epesaka biso nini. Olive ntango nyonso epesaka biso lwili mpo na biso tolela, mpo na biso topakola, mpo na biso tosalela makambo nyonso, bien-aime, mpo ete Nzambe azali Nzambe, akotika biso kokauka te, akotika biso na nzala te. Ye nde abombela biso nyonso oyo ekoki mpo na biso. Na tongo namekaki kopesa bien-aime oyo azali na Bibilia akoki kofongola Jeremie 29 na verset 11, ezali koloba na biso ye nde abombeli biso mabe te, mabombeli biso bonheur. Bien-aime, na kati ya bonheur wana tokokuta yango na banzete oyo ye akolona na kati na esobe. Banzete wana ye akolona ekopesa biso nyonso biso tokozala na yango posa. Me biso soki tokomikangela na bandako na biso mpona tosenga Nzambe, mpona tosenga Nzambe ayeba komimonisa na kati na bomoi na biso. Nalobaki na ntongo, des fois tosengaka, bien-aime, Nzambe akoki koloba ye akofungola liziba ya mai. Eske biso toza ya kokoka mpona tozwa mai wana? Alobi ke ye nde azali mai na bomoi. Bien-aime, ezosenga mpona tozwa biloko oyo Nzambe alaki biso, ezosenga fo biso tokɔta na mabondeli. Ezosenga ndenge tozali koluka elongi na Nzambe nde tokozwa nyonso, nde tokozwa bomoi. Ndenge temi na biso ezali ke tokokufa te, me tokobika. Tokokufa te po ete Nzambe akofungola nzela oyo ekopesa biso mai, oyo ekopesa biso linioko mpona kolia. Bien-aime, na kati ya banzete wana biso tokozala lisusu na nzala te, tokokóma mpe bato ya bozwi. Halleluya! Na esika ekauka, bien-aime, akotia zypre, mon Dieu, mon roi, akotia nyonso ya malamu, akotia orne mpe bui oyo ekosala biso bolamu kati na bomoi na biso, oyo mokili ekoki kosala te. Azali koloba na makomi na ye mpe bato nyonso bakomona mpe bakozwa mayele. Bien-aime, tozwa mayele ntango Nzambe azali kopesa biso, na ntango baporte ezali kofungwama, na ntango banzete elonami na kati na libota na yo. Bien-aime, na ntango liziba ya mai efungwami, na ntango lipa ya kolia emonani, na ntango nzala esili na kati ya ndako na yo, na ntango poshi na yo etondi, remercie Nzambe, pambola Nzambe. Litei oyo tozwaka mokolo na mokolo ezala bilei na biso. Bien-aime, ezala bilei na biso. Esika ezali kokende, nzala ekota te. Esika ezali kokende, ekuta kondima, po ete mikolo nyonso tozali kovivre na bilei oyo ezali ya motuya. Oyo tozali kolia ezali kotalisa biso kolia na biso na komela. Bien-aime, yango nde ezali kosala na 0 heure tozala ya kolamuka, tolala te. Amen. Balobi ke na ntango tokomona babiloko oyo nyonso batangi awa, bien-aimé, banzete oyo antuka nazoyeba te ezali banzete ya ndenge nini, mpo nazocomprendre banzete yango te. Bakombwa banzete oyo nayebi te ezali na hébreu, eza na lolenge nini. Antuka biso tozwa kaka bambuma kaka oyo ekutami awa, banzete oyo Nkolo ya kolonela biso yango. Biso toza nango posa, mpo ete toyebi ke mbongo ekozala, mpo ete toyebi ke bana bakozala na kati ya banzete oyo ya kolona. Sécheresse ekozala te, pasi ekozala te. Bien-aimé, bisengo na bisengo. Tala kaka esika ezalaki na mai te, soki mai se efungwami déjà. Combien de fois bana Israele na esobe, na ntango bazalaki kolela, na ntango bazalaki kodéclarer? Bien-aimé, kolela eza te ke bosali matanga, bobimisi mai ya miso. Mitema na biso ntango mosusu eyimaka, mitema na biso ntango mosusu elelaka, mais Nzambe alobi na mabele ya kokauka alingi alonela biso banzete oyo ekopesa biso pio. Alleluya. Na Jonas 4, eza na esika moko Nkolo azali koloba na Jonas. Jonas ntango asilikaki, bien-aimé, mpo na bato ya Ninive oyo babikaki, Nzambe abikisaki mpo na masumu na bango, basengaki, bakomikitisa, Nzambe abimisaki nzete moko na mbuma mpo na kaka butu moko. Mais nzete wana, ntango ekaukaki, bomutu lisusu ekontinuaki kosala ya Jonas, mpo na Jonas abanda komurmurer. Ntango mosusu biso mpe tomurmuraka. Nzete ya kitoko ebimi, mais yo moko okoki kosalela nzete wana te. Na sukasuka na yango obandi koloba, loba, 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 obandi kobebisa mpe na lipamboli na yo. Nzete oyo balonaki esali nini? Elimwe nango, mpe ozwi eloko te. Mpo na nini? Oyambi nzete wana na malamu te. Bien-aimé, na yango ntango tozali kobondela, Nzambe oyo aza na likolo azala na biso ntango nyonso. Alleluya. Nzambe alola azala na biso ntango nyonso. Alobi ke tozwa mayele, tozwa mayele, po ete soki tokozwa mayele, ntango mai na biso na esobe ekobima, moyini Satana akoya kolongola yango te, po ete ntango banzete na biso ekolonama, ekobota mpe mbuma, mbuma oyo ekopesa biso kimia, mbuma oyo ekosilisa biso nzala. Mais siko biso soki tokoyimayima, mbuma wana Nzambe akolimusa yango, nzete wana Nzambe akolimusa yango ndenge alimusaki nzete ya Jonas. Soki boluki yango na Jonas 4, bien-aimé, côté ya se, bokende komona ndenge nini Jonas arevandikaki. Nzambe alobi na ye: yo ozokomurmurer mpo na nzete. Nzete nga napesi yo mpo na butu moko, yo okanisaki nzete yango ekozala kaka libela. Nzete yango ezalaki ya yo, nzete yango yo moto omonelaki yango pasi. Alleluya. Des fois, ntango mosusu comportement na biso, bien aimé, Nzambe arrachaka lipamboli na ye. Donc apesi biso na ntango tokoki kosaisir yango te, arrache yango lisusu. Bien aimé, nalobi déjà ke Nzambe abombela biso bonheur, abombela biso malheur te, abombela biso makambo ya kitoko. Bien aimé, tala nanu lisolo ya kitoko ekutami awa. Esika ezangi mai, akende kotiela biso liziba na bomoi. Esika ezangi nzete na esobe, akende kotiela biso nzete na esobe oyo ekoki kosunga biso. Na yango Nzambe alola pambola biso na butu na lelo, po ete abongeli masanjoli, abongeli nkembo, abongeli louange na adoration, ezali kaka ya ye. Bien aimé, napesi parole epai ya mama Germaine, atonda malongi na butu na lelo, mpe atiki reste ya ntango na biso tokolala na maboko ya Nzambe. Amen, mama. Amen. Nzambe apambola maloba. Nzambe na bamona yo asali bolamu. Papa na yo nde oza bolingo, Yesu Masiya. Ela tobandaki na yo, Seigneur Jésus Christ, tokoza kokita. Papa, pambola mama moko, pambola papa moko asekolo te na kati ya groupe. Yesu, tobelelaka yo ntango nyonso parce que ozali solution mituna ya bana bato. Yaya, sans yo na ba vie na biso tokokoka te. Nzambe, toza na posa ya bolamu pe ya protection na yo. Nzambe, tala thème na biso tosala yango, tokokufa te. Yesu Masiya, Papa, telema mokonzi na ba vie na biso. Yawe, protege biso, protege libota moko na moko, pesa kimia ya libota moko na moko. Oyo ezangi kimia ezwa kimia, oyo eza na problème ezwaka kimia. Seigneur Jésus, Yawe, tozotalela yo parce que toyebi yo suite et fin na biso, toyebi yo prise de conscience na biso, toyebi yo oza makasi na biso. Papa, toza na moto mosusu te, tozotika, toyebi komitika epai na yo. Nkolo, zwa soin ya moko na moko. Nzambe, batela butu na biso, reste ya butu totiki yo na maboko na yo. Donc lokola journée ekoya, Nzambe, tozalaka elongo na yo. Pesa biso makasi ya kocontinue retraite na nkombo na yo mosantu na lola. Otikala Nzambe mpona libela na libela. Amen. Amen.